Batata, bamama, bandeko, kati na kolo, mbote. Mbote lesusu, mbote na bino. Yengi yengi matondo, nzamba voluzi, nzamba bakoko, nzamba pungu, nzamba lola pesa bino mingi. Na bamabote na bino, apambola bino. Nakumba tata pia mwana peli mosantu, tongo etani, tonga makambo. Tolo banini, oyo bino boyebite. Ngai vani, na yaga internet, pona lobo makamba ya salitete, soit na mima batinerere, non. Il agisse la vérité. Soki na lobo boye, ezana tina, dossier traci et ningisi monde. Menande na yebelie, azo lia na ye a l'aise, bango nyonso na famille na bango ba oli a l'aise. Mais conscience na yesu avandi boye, azo bake, na beti, na buki bordi. Mais na ye moko boye na ba masa na ye, etali bango kutu te. Me baki mbangi se oye ya fingi. Ba omu ba komisi ba traci bongo. Ya omu engana zo yifu sabino baki mbangi se. Tout ça, je comme la sentiment dans le moment où l'air est grave. Tout tu wapi, tout qui est de wapi, tout ça besoin nini, et puis je te rejoins nini dans ma camboyo. Mi timbisa, timbela, mona musika. Tu veux qui va message à papa, ba papa, baba na papa, si mo qui m'bang, bango misa, tu ba papa diangin de balo baki mingi. Bate bisho mingi. Ba pesri ba prophétie makamba lobaki isalami izoko kisama papa dyangene lobaki mikologia nzali kotra mukili to banolia na batu linyoko eko mache lelo isalami te nakanga kala banyoko ba pondu na babako ba okaba melino okablo linyoko na na pondu. Il a dit que makamba papa balobaki et salami po salami mafumate il faut tout court na sisema tulo na peto bokola to prévenir déjà mabé mon que je vais liboso ba papa ba kei papa chimo ngimbangu kyanga ni chef spirituel a tei biso na ba sorti nyosho mais toujours akakati lelo ba débat moi comme na kati ya WhatsApp na kati ba réseaux sociaux. Si je vais être assis, ba mususu, ba konaneye, ba mususu, ba zo konane papa na bango, ba mususu ba o konane, mama na bango. Mais la logique des choses, être assis a fini ba kimbangi se ba zoba. Il fallait ye moko, asala audio moko. Allez, la TV, à qui même la cam, la fête, à ce qu'on a mis en plein air. À quoi tu as la quantité? Mais à ce qu'on a mis ici, la saison a été finie par Kimbangiste. Pour avoir Kimbangiste, c'est pas beau ça. Ce qui a occupé Sony, maman na bango, attaque maman pasteur, ou bien papa na bango, à ce qu'on a mis. Mais bah, j'arrive à papa Zako, il est orgueillé. Agosa la yango te, boko zila mon pepe. Pasi li nati bo itrasa senga moutu bo limbe sete. Men bote la papa si mbango, er mouma do na kota na temple, ou mouna koti rita, ou mouna er ajuramiko, ah ba papa, ba mama, bo limbe sangayi na koti rita, na eglise, pou na bandegu yamba batu. Chef spirituel, a reconnaître que à côté l'église rita asembi asengi bandemi ba fidèle ki mbangi c'est pas ki ba fidèle ndé bangonde ba osala ki po biso to zala bangonde ba osala ki po ba ton église trashi obote mikaka mikolo yo maka ma église kutu oyebi ngo bien té même ba isho papa se mangi mbangu ero lo bakana na mikolo ogafaka mingi. Mais on fait voir qu'il y a supérieur.
Sala papa zakuwa tani mingi na famina bango. Ndebo kumi sakaye. Dokter. Metela shiko sajie siku papa simu kima ukianga na zana. Ngutulu wana mwaka mabatiti ya baba. Nzambe. Toche shiko na bo moto boy papa simu. Tala sajie sajala ngona ya papa zako. Umu ya ki papa zako. Atani mingi. Me. Asana sajie siku mwaku ya mukie. Papa simu. Ndenga lubaki na temple. Atangi na ye po atanga po na connaissance mais sagesse ebele alors j'aurai plus de combien de millions de kimbangis na kata mokili autorité morale bato pe ba autosa mais ba jora pouvoir na ba pe sans papa Simon ke yoko ma chef te bengis na seconde panzani parce que langage osana ve na respecter na bandimi. Mama ba na bango nsho batiti balinga concerte tresa kumba karma be amona yale ki batu nsho kumba karma bisho to lekio na kumba ka to kumbi kara di bosho na yo to shomba kara di bosho na yo batu kutu balakisha oka obuda ka bango me bayi balakisha onde ka peti mbango na vie za mabea papa na mama sho baboti yo oyibi ba defo na bango ko kedete ko ba defo na bango di bosha mokili comme si yo za danger po uchi kaka wana do di kufo ou cela vraiment ayé les traci otambola ka bien té peut-être mon to ko ba vérité bon staff na za té po yo lo ba ka za autorité moral za autorité moral to za encadré ko encadré ba tout otang sa bango na mbongo ya l'église. On dirait bah ingénieur bah fleuri. Oui, autant que c'est bon. Mais sur qui la logique des choses boy. Autant c'est bon en bon on a été. Bah t'as une école qui m'bangiste mais grâce na yo. École qui m'bangiste c'est à dire quoi? Ils a battu bah puis ça qui m'bongo. Bah ça y bah titane. Papa Simati bah coordinateur. Coordinateur Francis Makambo bah bah comme autant. Na mawana bango na mawana yo. Atari mwana papa, batangi kuno fele po bako konsidere bino bana papa. Me en realite ze kol na yote osome na mbongo. Mbongo lwana ne bandaki yoye biango. Do diku trasi otambu laka toujou na libabe. Olobaki yango, ozo finga nga zoba. Zoba zakati na kata mokili. Paske yo so zaki mayele, olongo sebere o salate. Olobaki yango, butu moi na ozaka na nzela na yo. So ko pita passeport na ngati papa ko mona ngai na nzana na bino papa zako po esprit na bino na bits na bino zaiki vani photo kanga ikaka to emilie to kanga blo no sa zonga sima do bojana ka bolingite batu ba progresser batu ba zonga ka sima ba lela ka po bino ida ka bango mutema mabe wana ndenge nini. Batata ba mama, soki papa diangenda, alibaki to singa bolim sadana Eva. Esa sadana Eva, mga basala kwa na ese talibiso. Ese tuzalaga. Izo di, nzambe nali sifai babunda. Ese totindaki bangu babunda. Miza destin, itanga mabogu nchila istwa, lukula pa diana Eva. To singila bangu bolim bisi, ndengi papa diangenda, alibaki na ba mama esaki. Paske bazali kisus anviti. Basengi la kamutu bolimbi shisuka za mvite. Ah, nzambe limbisa ya, atambla ki mabea, onzenga na kosengi na papa nanga bolimbisa. Ah, papa, limbisa papa nanga ya, atambla ki mabea na mkili. Soki atambla ki mabea limbisa ya. Me era za mvi, ye moku fazo wa shakish na ya. Tasi kompuni magama nzambe ti. Obete katolo, biso, osobete katolo, papa di simo kimbango biso bakoko no foto sala nana biso kaka yo kaka ne ba pona ki yo fosa mo sala papa simo bango bata 26 bala batute do bino bomuna bata 26 baza ba Burundi ba Kamerune bazina makila kimbango te do bango bazina makila jaune bino ne bazina makila rouge ba kimbangi seto fungo la misho ba conflit ba papa oyo e komi makamo chouchou. Donc papa, j'avais restauré le système de G.
okumisi wata 26, oke kuna alongo liyo. Do foye espri ya jete kuleka bango nyoso na famina bango. Nga ilogi salanga pas er mama bi, mama veta kufi, mama shale kisolokele. Akunama na zamba, ifala kunama na onea na kata kamba. Epus na ebeki, na mama oyo, ebembe oyo kisangisa bana ba papa bazonga jiga ba kompani ki, totambo na butaba. Me elogu mwoy salamate ya, papa zaka te bari ya ta ki muda sekita, te ba sekite, bata vensi seba ya te. Ke sabotaj, ebembe na ope izalaka abongo. Ya yoku tokunda ope na nzela, na yanda wana na sima yanda, tukunja waka kawana. Omu na siko nenge yisala siko famina opasi na bana yo. Pesa respe na ba wei. Pesa respe na ba tuba kufa. Paske bisho sinangaza mkito ukufa. Papa jangenda kenda. Jezi kisa ata siko wa makenda. Ba moizi wa kenda. Muta kusala likolo ya libanga na kata mkila zate. Tute vanite. Oji bisho anotaji. Na kati ya kimbangise kwa mshu ndi tukumba poshi na yo. Bakishi oyo joe ya makasi tukumba ufuka mwena yo mutu na bana na yo na mwasi na yo. Kwa msibo za banzambi. Tuhusa defi panzambi ya. Nzamba muna kabisho mibana ona otia bango ndenge nini. Nzambi pia mikolo ya. Anzamba karate osali buzo bakati ya bomio. Die misericord. Tuhusa na mwema ya grasi. Usali mabe olim, osengi bolim salimbi siyo. Papa zako, babloko ozo salabiso, ozo mwen salabiso pasi nengate kisi mbangisi, o tok ti nan, en dabo, o tok ti ba, ba paste, lilo ba papa katembo, ba papa madudu wana nyoso, ba, ba kumiko sambo nakate kisi mbangisi, isa pona yo, papa madudu wana na pouvoir nini, fwa kwa ajiri na nivou ya kisi mbangisi, isa yo fopese wa ordret. Yo eh yo pese ba order au sala pona papa mais entre temps conscience naimo yebi ki ah papa tu na ngai ba order mal donné mais au sala kaka pona ni choses até mais ba retomé na ngomo ba komo finga pa madudu linguma to komo lo ba kota kamba té to komo mina se ba madudu aza pour rien na makambo nyoso tete monter za yo papa zako ba papa ka tembo ba papa makelish ba ngon nyoso ba teglise wana soki le loto ina bango isa pona yo papa zako. Pourquoi tu vas pas papa menzate papa rien dit car yo yo mon angolo kumo ndongo le général papa liwa na yo bientôt examen b nzambe ya sundoli yo nzambe linga kate muto kufa na mashume pesa ke kanda kufa na liwa nzambe luka moyo senga papa nzambe bolimbe si papa simba mfuka mi. Ayo kila yo na makambo yo sali ba krim. Oboti na dezo. Na ba doshe mshusha. Ba pesi ngayi. Oyo sali ba gafi na ba katanga wana. Ubando shu wana bata Rwanda wana. Ba Rwande. Ba Rwanda ngope ba zo sali ba buso buzoba. So mina lansango. Me iza dega. Mina zo buwe nango kota ba anglo. Na ipushu doshe ya mami. Ya ba filme na ye. Ya mitakala iza kaka. Na bombe tuwa. Me so na zo buwa kayangote. Na hula ndaba konserba tu vani chana siye chana siye uza mwana nzambe. Papa zaku, tulingisho shiyoti zano na familia wa kimbangu. Ndengi iswa batu mshushu wa hibi, me batu mshushu wa hibi ki uza mwana bapapate ndiba lobaka. Kedo uluwa kuko na yo, azina bandu ndo. Do, diku, tolingi soute au dirige biso na kati église mbangise trop c'est trop na 23 ans kesi ya ngomba 0 na banque ni 5 francs ni 10 francs na niveau l'état to tu avantage belé tandis que yo taki mutu moko ubande ko 10 sa kabila muta shada bofutra Félix te mais lelo au komisi Félix ndé camarade na yo komisi ndé oké na kozaba mbongo pa Félix même olinga ka été au vota kaite, au linga kaye pete. Mais apeshe kop, ya bien pete. Mais bimisa ba kimbangise, taba depite,
to bénéficier nango to appelé na fier bakimbangi se babima 30 députés toujours ministère moko mais rien mais fallait yo moko mitchapé na kati aucun ça dans l'état rien joba na ba que ça dans l'état rien mais bolinka ko chaka na kati église bon manipuler biso bon nyoko la biso bambonga batinsa ba ndimi yo sila église soyi papa simon kimbangi kanganité mais les koufa kala et pour ce mokolotrasi famille na bango ba okoma ba kimbangiste yo ba komi ba chef spirituel na kati église ngai na longo église kimbangi c'est parce que na famille na biso papa na nga koufa papa sima yebi yango papa li na nga pa koufa na kamba bo yebi histoire musicien tata mosi na nga keda poto surveillant. Donc, nga ka muna tika li kaka. So, pe kape na longwe, do famille nyo, soto longwe na biche glisi mbangiste. Do siko, yo siko zana posa siko yo, nga na longwe na nga glisi mbangiste, obe na zana se tumbo, po yo sepe laka. Ole kisa nga, na spiritualite. Do, ozana ka pono etufe bile, mabana batu. Ozana ka pono lukaka ba ger, divise pou me rene, po yo liya kaka ba mbongo. Na tirikyo zana lupango, na Canada zana lupango, me bisou na to somi ba lupango te. Boza na mbongo ebele bo lukanga po na nini tika nga sala vi na ngai ya lese bo gana deja vi ngai na zopo na zobunda na motoki na ngai na courage na ngai bo lukanga kaka na sala bino nini bo pesa nga ba droit na ngai bo pesa nga passeport na ngai na zo ba tongo midi po kwa na sala bino nini papa Zako papa simuni la boko nga seki mabe isa destin etanga maka bongo. Papa bolingo zenga mambo. Yo kaka soni papa Zako. Obomi église na makamu na yo nyonso ti na kati église. Bandeko no bakufi na 26. Ebele ata flera pamba. Place bakundi bandeko na omoni de. Omoni sima be. Sunga yo linganga penza. Me rototi ngati. E mo solo lia. Ota genzo ta papa simungi mbango zina kamba. Ya papa jangi leza na kamba. Ya papa shali leza na kamba. Meba legi nanga baza libanda. Esi la kayo, esi la kota pasit. Leza bandi mbabaye na bango. Bata 26 babaye. Bata tuwe gale babaye. Me papa si mwote mazo, me mabiso nazo me mabiso. Tozo kakaka poza papa. Me nakate mwote mabiso. Ba ebi sanga babaye na bango makambo ba konflo. Baza na posa bo sangana. Skonde na zolo baboye. Ale yo omuna ozo bengi sabato. Ovani na simani batu batali ba otindai. No. Bautin danga tenga na osa la analyse très profonde, très spiritualité, très spirituel pour na batuba comprendre place oyoto, place yozali, na place obtende, ou même sur le boulot. Yo mon papa Zako botte rabi so bolingo me bego mosala tout mon boza miko ba pasteur. Est-ce que bino mon bolingo non? Famille na kabwana, botte biso so nini. Me yeba ngwa papa Simon so akeyi. Agoti kaka ka toujours moto wa remplacer au babengi roi divin. Roi divin na ndimi na ngati yo bota roi divin. Po papa dengi na lobaka na mama fumbanda yo bota li se faire. Mama papa dengi na kufi. Mama akomo lela papa yo singa moto te do li se faire to yibaka izani yo. Shiko yo zali se faire bota bana nzambe. Ubi bota roi divin. Iza passe. Bata 26 ya bazuya mwana moko na moko na bango wa série aoza toujours chef na biso tro linga bango baza bana papa me na famille na ote futi mwana mata mwana papa gena joango ata mwana papa mbena joango me yote soko changer te troye lo kakabo to beto ka babordi pour changer boza nzambe te boko tika lo za banzambe te bo banga sana lo moko te. Naibi ke defina bino za kebo, shutu mama nana. Chaque jour, ba yebi singa pa batu, alobe la nga kama bila chamone. Azobe ta maputa, vani, vani, vani. Na, do, mutakala azobe ta, aolo ba mutakala, na mbetu, vani, vani. Na salio nini mama nana. Makambo nyosu, so yoza ki tresaj, na debi, na jomak, na jomas, jomas, jomas. Olungobe nga trasi bo tika bilo kwa na vanada mwa na biso, bo tika kena ye. Mosla ki onte pou la nipo yo zaki complice na balé ki na yo na bana na ki bo kanga vani bo se bo humilié tandis que talabe fort
na ba energy ona bimisa ko kumi sabino na ba défilé ba kangangai ba sacrifice po boza na ndebo za bongo na kosi ba tuna staff atrasi na matisi trasi na faire voir ye to inami ba kanga biso tuana malamu nanga zéro mendeka na banulo ba boy bo munanga ndoki na vina bino na yebi ke bolinga na bio shunga ite me mafu me papa simo kimba kyanga na olinga nga papa mbenza akolinga ngai papa rigen akolinga ngai basi na bango ba olinga ngai basi ngai ena kuma na kamba mutali bosho na lia biloko na ya lambe na nga mama sidoni respect beli na mama na yango tina za boy na tiala ko gafe pa na ite na tiala ko mankite po na tana rekonesa alambe na biso tuliaka ya tutakiba na papa na kacha ndaku na ye ba omba biso nyonso tuzaka na kacha wana hata batu bazana erere hata zaki mwasi akoza nga di erere teme erere mama sidoni za kutubie kulika ya mama nana tala siku maka mama nana sali le 25 me na ba dimashi nyonso o mama mwila zaki na na kata ya centre atika luko ya na tribilite kaa na shenuda pour ni mutema keto olinga mama na, mama mulote olingi bana na yete bazana sima temple bazana sima tribune donc pour na bino kaka tribune na nyosho il faut que bana papa za ko bavanda ka bat mushosho te bana mbuta te bana mama marite mais bota na époque papa jangenda tribune na zakina bana o papa za ko papa simo lokota ba no vanda na tribune et bano ki peut-être mais lelo bo modifier maka mebele bele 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 bolingi lokumu eke bo mabino lokumu lokumu eke boma bino e refese bino e sopa bino sota l'église ata budget mo kesa ngote na kati l'église ki makise budget mo kesa te me kina bagu de refeta ba budget o gangi botaka mute makaka pa felix kabela biso pesa biso yo general na souka mande a fe ya kabila abaye ki opani matoliste Muta matolo. Kabila talabi, mwa mbala tchengana bayere, yanga bwa kisa kiyo. Papa Felix pe, maka mounyo so deja yebi. Mi a yebi ni la zombi. Ala bata politiki osana bangote ya. Kei na pujan mwaka lomuna bata politiki, ba koti koti, ba prete, bata mbongo, ba lekiyo na mbongo. Buba kanga yo, a original. Do, diku nga nalo baka verite, nga nalo ki meglis ki mbangi sete, dimanche la semaine prochaine alors que nous sommes là être égal 1 dans côte na pété na qui matière na bim pour nazali kamuna bakimbangi c'était nazali kamuna église kimbangi c'était nazali kamuna individu trachizo babolole moyibi ya bongolo yibi mo na bongolo yem talinga coach papa mon erre papa le bon fallait la tressage à long mon erre ma coach na potopota moi au moins mon sur place à pocho bujoba sota ma ramotrasa sali à moins que manda na ye baki mbangisa ba teleme liye par rapport à par rapport a yibi plus de 450 000 dollars mais ezala pasteur a sali bongo yo papa za kombele longo la kede na eglise kala ezala moto mongo na pota bina ki na boite na ndenge staff a tracé bina ki na ndenge tracé ba no bina ba video no sa sali bino mais diabo bengana ki ma passe mbe batwana batali bana lingomba ba binye ba mele masanga donc eglise ki mbangisa ki na ba confort la sens que mibeku ezala pona ba faible pona ba kimbangisa bandimi mais pona bino mokote papa sami kutu mwana ba papa prêtre ala lokula yo papa simo papa zako pito accompagner na singa bandimi bo limbisi ele ka pa joana échanger na lokote mais yo papa zako posinga bo limbisi na makambo yo sala ka mabe ube mwana singa bo limbisi na ndinga fingi ba kimbangisa kaka bo gonflé l'église est au chopo na ngai fato kanga yango na to bongsa makamu nyoso apo to zongisa ngoso parce que papa zako komo l'examayele trop c'est trop tala bongolo bo yibi mbona pete et l'équipe na passé simple mdo obeta chuli chola zate apo papa zako komo benga mapa madudu ayabo kina kabina na bongolo bo sankete chika lingombe ayivana mwana yibi mbongo sko bengsa batwa kino sala ankete pona après mettre Gilles Colanda mona ba kuwata wata yibi mbongo bonjour vatine ya passe bokangi quel esprit binoka ka bongo so bo mika mtawo progression fo bokanga yi bo jwa iloko nyaso tracho la ka bongo mutem mabe jalou
Mami atina beti ba bordi, mais mami gardini a regional ki toko ko loko la yo. La regional ki toko plus que yo. Chou bati wana papa jako wana wapona mami. Na trey. Na fomo kimbangu. Na ojwa o trashite. Original a mouke. O tanga na perte, na facilite na mbongo eglise na. Tanga loko ya batu chou batanga, ndi ba kemba. Esu yon kongo la titre wana. Aux génétiques, aux agents mototanques pour la connaissance. Au moins, on est aux spécial extraordinaire. Ils étaient pour aller la jouer. Non, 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 ils sont vérité, réalité. Si vous avez une vérité, beauté, non, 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 vérité. Papa, ça cause n'importe quoi, n'importe quoi, n'importe quoi, la carte église. Femme, maman, mouille, ouana, femme, maman, mouille. Est-ce que papa, ça repense à la bango? Pour maman, moi, le père a contribué à la carte église zimbangiste. Après ça, ma carte, c'est une histoire. A tiré le pouvoir et papa, c'est moi qui m'a coupé. Il m'a appelé ça qui pouvoir et papa, de n'y a pas. Je suis famille, maman, moi, le bon passe à l'ango. Maman, va Jigel, maman, va Jigel, docteur Jigel. Maman, Bressing, basé dans la carte à Kamba Kuna. Maman, va Jigel, basé dans la carte à Kamba. Docteur Jigel, à Zaina, à l'université à Bongolo, à Kina Poto, tracé à Longoli. Si tu as vendu, tu as déjà vendu. Si tu as payé $600, tu as 300. Pour qu'il n'y ait pas de temps, tu as payé pour que tu aies un peu de temps. Maman, docteur, je disais, tu as beaucoup de loquets, tu as payé pour que papa soit ma talikana. Est-ce que tu as papa ça pour passer à maman? Maman, dette, tu as payé pour que tu aies un salaté. Au passer à ton bango, maman, dette, chef de famille, il y a maman mouille. Au passer à ton bango, au yede bango. Baba, tout le monde, par mois, bon, sans enveloppe, bon. Maman, au détail, j'aurais fait $500 à ta 300 par mois. Ou bien la semaine. Et que l'on voit les logos nini, la carte d'église qui me baisse. Alors, yo, bambongo, j'ai belé, au plus, ça va tracer, bah, au boma. Bah, ça va divin dans ma boîte, alors, kabakabambong, on a pas mis jamais au kilé. Mais maman, au détail, chef de famille, alors, souffrir. Maman, mouille, en général, la famille, elle souffrir. Bah, la bango, qui peut bangoter. Et si, ma bé. Alingane olingangai. Olingangate? Papa zako changer bizale to boyi to bayeyo. Papa simo kimbango. To zero le bale witi makamba kitoko. Papa zako to boyi a démissionné na ba place nyo sasa nango ba pouvoir nyo sasa nango. Tila biso secrétaire général. Papa zako zo na cadre ka ya famille. Et pour le reste, on va voir, le reste, on va acheter. Pour le moment, tu as dit, tu as dit, tu as saisi, tu as avantage, tu as opportunité, tu as traché, tu as caché, tu as boudé, tu as chargé, tu as mort, tu as mort, papa a dit, tu as mort, tu as mort, tu as mort, papa as mort, tu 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 as mort, Boza sali, boza na sabotage moko bondi mate, mwen batrachwana. To mi masko makamu na nenga bon zambe ya kulu na siko. Po na tanga kanape, kulu na pe za yi treze pote la makama nzambe pou jwa sans. Jezi ba yo kangaye men, ba kata moto li toyi. Kulu na yonati, abanda wana. To lakso siko ki, ya kaisala, kaisala. Ba 37 mili fami ba kufa pon eglise. Ba koko na bango na tere ba o beneficete. Men bino ba o beneficete 100%, men bozo rekonete ba valer na bisote. Na ba souffrance na yaba koko na bisote. Apoto ndima papa za kosali nini? Oza jenite? Yo di ku, papa za ko, to lingi sou siyote na mwana na otra si, bo jere bilo ya bongolo. Bo tika nini sa mabwa papa Simon, ye mwa jere. Papa Simon, jere confiance. Na ibi ki oro ba na ngaye ki salema. Oyebisa nga fani ko longa glisi te, ata makamuni so yeli yo. Oyeba ki makamuni so yeli angaye. Sona na rezo na lika mwana, ah, na zonga, mene na longa na ngaye glisi na kitanga mizilma. Na go sambela kuna li bela mena wata kama kamdo yibu se ngayi vani kulunga yisi mbangi sete na yibu ki makambo uche suka o susha wana pete uche kimia na dosi langa so kite na ko ye la kaka papa za kuna trasi nzamba lula pambo la bine wa kimbangi sebo panza odio oyo eglise kimbangi se ye kufa po na trasi po na papa za ko bazo jere eglise mabe ba o simu sa shere spirituel ba touche na ba papa mbe nza ba touche po na bango ba papa za ko Alors, il y a bien, na ba ane, na basi ne wa bote, bele ba ane, bele 15, na basi 6.
Naba mesima suka na bango za trois basi mais aussi sur le kina ba mesima na obota na basi sexe lingango na mwana lokola mai tolo batolo bate na zana bino na otika bino te.